Ba papa batelemi, ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yanga ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda motele na motele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa kilima boma Gisèle Irène Masandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa Ah, epesa zuwa te mpo toleki bino na mosala. Tokendaka bongo na Tisha Blessing Hand Mère Loboko na kati ya Londres. Balobi service traiteur ya kano ya propre ya qualité internationale eza epai ya Tisha Blessing Hand Mère Loboko. Yo moto olingi osalisa feti na yo ya baptême, anniversaire, mariage, au Saint-Valentin, journée de la femme, matanga, olingi balambela yo biloko ya propre ya qualité na prix ya bien, benga Tisha Blessing Hand Mère Loboko akangi masolo na Londres. Eh, abimaka akendaka pe partout. Yo pe moto ozobala na yo na France, na Belgique, na Italie, na Suisse, na Allemagne, ko hésiter te kaka na numero ozomona, benga Tisha Blessing Hand ayaka. Service traiteur oyo tozo respecter yango makasi po mosala nango biso sango deja ekenda. Bobenga na prix ya bien obongisa feti na okozala jamais dessus. Tisha Blessing Hand ndenge bozomona kaka banzungu ya qualité oyo ndeko na nga ata obengisi ye wapi akoya na biloko ne nyonso. Bobosana te bandeko ya Londres babi mère Loboko alambaka pe banzungu o mwa bimpiatu o makayabu pondu. Bana Londres oza fatigue olingi kolamba te, yaka kosomba biloko deja balamba epa na biso. Taba ya sur kwanga ya propre tolambaka nyonso. Epesa zuwa te po toleki bino na mosala. Tisha Blessing Mère Loboko a Nzambe. Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Irène Masiandoki TV o mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge nalobaka Nzambe alola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène Masiandoki esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout ba oyo nanu basabona na site oyo te, bosabone, bosabone oyo site ya mama bino. Ba oyo deja bosabona, bopartageaka esalaka vraiment bien makasi parce que biso tobetaka masolo ya solo, tobetaka aubergine te. Topesi merci na bandeko bazo soutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty, la patronne na mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa, ndenge nalobaka respect na mama 22 mwasi oyo amebla 22 ndako na Versace ezalaka yo Betty la patronne. Tobosani te ya Bea Zakari Tulomba mwasi kitoko petai mami la plus belle na kati ya pana maboni basango ya Jolie Musungai de longue jambe. Ma copine balobi wumela Jolie Musungai de longue jambe. Merci na mama Bibiche Mwanzambi Bibiche Euno en direct de 001. Merci na porte-parole na biso ya mayele Anastasie Vita ya papa Trésor Chou na kati ya Bundes. Tokendaka bongo na ya Willy Musheni le vrai code code mboka papa social ya Willy Musheni code mondial. Merci na Fifi Tomo la japonaise mama na Erastine na kati ya Bundes ya ya kati Fifi Tomo la japonaise. Ba moure na ba mourese nyonso mama Irène ayaka boye. Tozobeta masolo po esala mama Nela Eonga na kati ya Londres ya papa Anisie Mbula esala ye bien makasi. Kaka ndenge nazoba na Londres namoni vie na nga balobi ye De Gaulle Muwenge ya Naomi Muwenge de longue jambe na kati ya Luton. Merci pona patience na fidélité mama Irène ayaka boye. Tobetaka masolo so tobetaka aubergine te, tosalaka ba publicité na bandeko baza na bokono ya diabète. Sucre ezokita te ndeko na nga benga mama Rosette Bikulu na lombango aza na Hollande pub elekaka epa na biso obongisa santé esalaka vraiment bien makasi. La tobosani te koyebisa bana Bundes vie na biso Poshan Andel mobange na shipping aza po na bino. Olingi otinda carton na Angola to pe na Kinshasa bandeko ya Bundes benga Poshan Andel mobange na shipping. shipping, numero eza epai ya mama Irene, epai ya mobange na shipping. Ata otie carton ya diama, ebungaka te. Tokendaka bongo, bandeko nyonso balandaka biso partout, bomesana na mama Irene. Tosalaka bapublicité ndenge nayebisaka bino ningo. So ya basuper wax ya original, benga Impératrice MK na kati ya Autriche. Benga mama Irene na lombango, okozwa numero. Nabengaka ye kindoki na poste, mpo soki aposte eloko mardi, yebake mercredi okozwa. Balobi Impératrice MK, kindoki na poste. Bamoureux na bamoureuses, Nzambe akanisela bino. Nayebisaka bino, mama Irene ayelaka bino masolo solo. Nabetaka aubergine te, tobetaka masolo mpo na kosunga communauté. Biso osalaka Proverbe 19 20 mpo esunga yo na nga na suite ya vie. Bamoureux na bamoureuses, ndenge bozomona foto etelemi boye, mama Irene ye wana. Nasengaka basorry, nayebi ke bolingaka mingi komona mama Irene tout le temps. Soki naza busy, masolo eza ebele nde nabimisaka yango boye. Me yango te kotinda os'abonner te, yango te kotinda to like video to mpo partage. Like, s'abonner na Irene Matiendoki, esalaka bien, osepela na masolo. Balobi ebeteli Promax, mwasi atika masolo na défaut na YouTube ezalaka nga. Bamoureux na bamoureuses, lisolo na memeli bino eza lisolo moko euti mosika, euti na États-Unis. Bandeko ba mama Irene, touti kopete ndeko na biso ya mobali awa na États-Unis, babengaka ye Tubi. Nkombo na ezali Papi, bato mingi babengaka ye Tubi. Mama Irene, toza na choc. Beta lisolo, pesa conseil na mokili, tobanga Nzambe. Ntango olobaka Jésus Christ revient bientôt, mwana moto azozonga. Ndeko na biso mobali na États-Unis, babengaka ye Tubi, bamama babengi biso ndeko na biso frère Papi, awuta kotika biso. Nini esali frère Papi akufa? Mama Irene, ezali pasi. Ndeko na biso mobali azalaka awa na États-Unis na mwasi na bana. Makambo yango ndenge ezalaka na Poto, esimbaki te, bakabwana. Ntango bakabwani, balobi moto asalaki mpenza mabe ezalaki mwasi, mpo mwasi akomaki kotromper mwana mobali oyo na États-Unis kuna. Frère wana Papi aboyaki mwasi na ye, atikaki ye na bana, avandaki ne, azwaki mpenza temps, aye kokende Afrique, aye kolinga mwana mwasi moko boye. Ntango alingi mwana mwasi wana, asalaki mpe fort, abimaki mwana mwasi wana na Europe. Ndeko wana mwasi akomaki aza na France, alukaka sikoyo ndeni ya kosala mpo abenda ya koma ti awa na États-Unis. Esali ke ndeko na biso ya mobali abande kokende France kotala mwasi, en attendant mwasi aluka bapapier akóma ti awa na États-Unis. Ntango ndeko azokende kotala mwasi, ndenge ezala kaka bo, mwasi atikalaka na zemi. Mwasi ayaki kobota. Ntango mwana akokisi ba inane, ndeko ayaka mpenza France kotala mwasi, abundanaka mpenza mwana mobali yango. Selon témoignage, babi frère Papion, babengaki Tubi, aza garçon moko aza kimia. Balobi bien ke so akende kobala na Kinshasa, mpona comportement ya mwasi na États-Unis, abandaki kotambola mabe. So akolanda biso badétails, babi ke mwasi azalaki mabe, azali kosala mobulu. Yango ndeko mobali aboyaki ye. Babi aza mobali moko azalaka malamu, selon témoignage. Akomaki koya France. Ntango ayaki France koya kotala mwasi abengisaki na France, atiaki zemi. Ntango mwana akokisi ba ina ye na France, ndenge ezala kaka, ye na États-Unis ayaka, azongaka, mais aza na grand frère ne propre azalaka na France, aza mpe na bana quartier na bango bazalaka na France. Eza na mwana quartier na bango moko, soki auti États-Unis, ayaka kozwa ye pena na aéroport kuna na France. Aza vraiment ami na ye, bakola, ayebi mpe mwasi na ye ndenge abota, donc ayebi mpena mwasi na ye très bien. Grand frère, frère na biso Papi, avandaka na France, mais na province. Mwana mwasi wana, balobi azalaka na Paris, oyo papa Papi abengisaki ye. Bapapa na mama, ocomprendre pourquoi toye kobeta masolo. Ezosala mpasi na communauté kobeta masolo, bekomi kosala vraiment mpasi. Nzambe asunga. Ndeko na biso mobali kuna États-Unis asololaka na mwasi, ayaka mpe kotala mwana. Ndenge ezalaka, azobundabunda bapapier, mwasi alanda ye na États-Unis, parce que mwasi ayaki libala, akotikala na France te. Eloko nini aye kosala? Eza na mwana quartier na bango moko azwaki, soki aye France, azwaki na aéroport. Mwana quartier na bango mpe aza mpe marié na mwasi na ye na bana. Moko mosusu, frère Papi awa na États-Unis avandi, ayoka ka mwasi ya camarade wana bakola abengi ye, abandi kopesa barapport. Abike Papi, nga nde naza boye, naza na ndako na ngai te, nazobima, nazotikela nde mwasi no obengisa na Afrique libala, parce que mwasi no abotana mobali na ngai, abotana mobali no na ndenge naza kaka na mwana moko ngai nabotisa. Yabi te, nakangi bamessage eza ya bolingo, ye na mobali na ngai bakutanaka. Mobali na ngai azoyebisa eke ye aza moto bandundu, bango batikaka bana te, banégligeaka bana te. Bamoureux na bamoureuse, bopartager nga lisolo oyo. Abia bango batikaka bana te, akoki kotika mwana ye te. Ndenge eza bongo, yo ozoyebisa nga ke papi azobundabunda, boke États-Unis, bokesa maso bongo, nga mwana na nga makila nango okende yango kaka boye. Nakangi bamessage, bafoto, makambo ya bolingo eza ebele. Selon bato babengi babi mairani, papi abaki tindelanga biloko wana. Mwana mwasi wana aza na ndako ya libaya nete asali mobulu parce akangi mobali na ye azobima na mwasi ya frère papi, babengaka Tubi, aza kuna na États-Unis. Bamoure na bamourese, bolanda mokili ndenge ekoma. Mwana mobali osala bétise azali camarade ya frère papi, bakola na ye depuis Afrique. So frère papi auti États-Unis, ntango otala mwasi na France, ye moto azwaka ye, azweli ye na hotel, abongisi ndenge akovanda, parce que mwana mwasi wana na France azalaka na ndako te, azalaka lelo chambre, lobi hotel, ndenge lete etambusake kaka. Bamoure na bamourese, bolanda frère papi. Mwana mwasi wana atindeli biloko nyonso, amoni esalaki ye vraiment trouble, abandi kobenga mwasi, donc bazose comprendre na mwasi te. Abengi camarade, epesi guerre ye na camarade. Frère papi mosika na États-Unis akrakaki, oyo babengaka Tubi. Abengi grand frère ne aza na province, abi na grand frère: "Lobi nabengaki yo, me nazwaki yo te." Eza lokola azwi sango lelo, lobi nde abengaki grand frère na bino: "Abengaki yo ka le même jour na butu mpo nasoye na mwasi na nga, nasoye na mi na nga, tose comprendre te. Tala bamakambo atindeli nga, tala mwasi na nga nabengisa na Afrique, tala ndenge eza boye." Abi na grand frère ne: "Grand frère, namoni nga naza na nga kaka na chance ya basi te." Grand frère abi: "Te, kosala bongo te, tika nga nameka kosola na mwasi na yo toyeba si c'est vrai." Abi: "Oh vie, bafoto, bamessage, baaudio, makambo nyonso naza nango awa." Akowangana parce que azowangana kaka. Ndeko na mobali akati frère papi, abengi mwasi, arappeler frère papi, alobi: "Petit, namoni lukaka moyen oya na France osisa makambo, parce que makambo oyo ekomi sérieux." Yana ayebisaki ebongo selon bato bapesi solo. Frère papi: "Ok vie, nalala, lobi kayo." Frère papi alala, Nzambe alula e hey, Yesu kolo. Ah, tokobeta masula ndenge na ndenge po to makambo. Frère papi kolalalala ntina obeta lisolo oyo, alamuka te, asala crise ya AVC. Dieu merci, avandaka na cousin na ye. Cousin abengi bato, bapompier baye, soki bato ambulance bake na frère papi na hôpital. Babengi grand frère na ye kuna na France, balobi asali AVC, mosisa na motu ekatani, mwana mobali akufi. Bauti kokunda ye kuna na États-Unis. Baningani babengi, babi: "Grand frère nazoloba, tosololaki ne kaka na butu awa mpo na makambo ya mwasi na ye." Bapapa na bamama, temps eza mauvais. Jésus Christ revient bientôt. Tobanga Nzambe, mokili eza na baréalité. Toyaki mpo tokoluka, tokomi kokufa, tokomi kokundana, tozobomana biso na biso. Frère papi asala AVC, babengaka ye Tubi, bauti kokunda na États-Unis. Bato balandaka mama Irane Masiandoki, baninga na ye, mama Irane beta lisolo. Moto abomisi ye, mwasi aza na France, komba mwana mwasi wana eza Fatu. Papi moto abengisi ye na Afrique. Botala mokili ndenge ezotambola. Yango tozobeta masolo butu na moi, tozoloba eloko eleki tika eza te. Mobala extra azalaka te, mwasi extra azalaka te. Soki mibale bayokani te, bakotambola nzela moko te. Totalaka basi ya kobala, totalaka mibala ya kolinga. Frère papi akufi, atiki bana oyo famille reconnaître mibale, baoyo baza na États-Unis. Oyo ya France ye wana bazowela déjà na motu, famille elobi aza mwana na bango te. Epesi pasi. Mama Irene epesa basi conseil. Mwana mobali oyo azalaki malamu na mwasi ne na États-Unis, mwasi asaleli ye mobulu moko na États-Unis, pas possible. Mais selon témoignage, babi ye kaka moto abengisaki mwasi yango mpe na États-Unis. Mwasi yango mpe akomelaka kaka mpe na France. Après, grand frère nasalaka makambo, mwana mwasi oyo alanda ye na États-Unis. Oyo mpe abengisi, ayaki kaka na France mpo alanda ye, masukeli kaka na France, mwana mobali akufi. Yango mama Irene epesa conseil na bamama: biso basi tolukaka nini na vie? Mobali alongoli yo Kongo, aye na oti France. Azobundana mpo akoti États-Unis. Oyebi bien camarade ya mobali na yo aza na ye marie. Nga akamwa basi babimaka na mibala ba marie na ye te so ba raisonna nini? Ntango ozwa mobali ya bato aza marie na ide nini? Atika mwasi ne avanda na yo. E ndeko na nga, oza na mawa baninga te? Oyo ozolelisa moninga no mwasi te. Mwana mwasi oyo soki mama Fatou babi soki Fatou oyo atikali na France. Mobali alongoli yo Kinshasa akomi no ti na France, alembako te, awutaka États-Unis ayaka. Abongisaka ndeni okende États-Unis. Ondimi ozwa zemi ya camarade ne bakola quartier moko. Camarade wana pa aza marié aza na mwasi na ye, mais oyebisaki frère Papi ke zemi wana eza ya ye. Obota frère Papi aya, ozala na zemi auta États-Unis aya. Mais bakangi ba message bozowela mwana na mobala bato ya libala. Oyo azali camarade ya mobali oyo abengisi yo na poto. Sikoyo ntango ozobima na camarade ya mobali no ozomisambwisa pour rien. Aza na mwasi na ndako mpo akokende epai moko te. Bamoure na bamourese epesi pasi. Yango naye kopesa mi conseil na biso ba mama. Ntango bobimaka na mibali ya bato, oyebi mpe mobali oyo aza marie azolinga nga, yo mpo olingi, bosantaka ndenge nini? Bomitiaka na esika nini? Wapi valeur na yo mwasi? Mwasi nyonso abimaka na mobali ya bato ya libala aza etula nzombo. Aperda espoir. Po mwasi oyo aza na espoir na vie, akondima jamais afefea na libala moninga. Akondima jamais abima deuxième bureau. Mwana mwasi oyo frère papi alongoli yo na Afrique, okomi na France. Bazoluka ndenge akotela États-Unis, ondimi obima na mobali ya bato oyo aza pe camarade ya mobali na yo. Lelo mobali na frère papi akufi. Epesi pasi, epesi mawa. Yango bandeko ya mibali, Nzambe apesa bino makasi parce que temps eza mauvais. Basi mingi na poto bakomi kotambola mabe. Nayebi te mokili yango ezomema biso wapi, towuti wapi, tozokende wapi, bato kosala ba AVC bo ezozala vraiment pasi, ezozala mawa. Yango Nzambe apesa makasi na communauté, Nzambe asimba mitema bato, Nzambe asunga biso na ba prière parce que tozo passer ba moment moko eza vraiment très difficile. Eza facile te. Bandeko États-Unis babeti so mpona kotalisa bandeko ya basi ke tozalaka na patience. Papi alingaki mwana mwasi wana mingi, akenda kozwa ye na Afrique. Azalaka na États-Unis mais motema na ezalaka na France. Aza mwana mobali moko aza calme. Aza mwana mobali moko alingi mpe makambo ya Nzambe. Mais aza na chance te. Mama baya nasala buzoba moko na États-Unis moye tobeta ngo te po eza soni. Papi azwaka ba choc mpona mama bana na ye. Ake kolingo abengisi na Afrique, aza na chance ya basi te. Epesi pasi, epesi mawa. Bandeko ya mibali courage. Ndeko na biso frère Papi akufi mpona mwasi aboti na camarade ne mwana quartier na bango. Oyo soki auti États-Unis aye France akomelaka epai ya mwana quartier na bango, ye moto akenda kozwa ye. Mwasi asali ba aventure na mwana quartier ba mobali na ye, en plus mwana quartier yango mpe aza na ye marié. Buzoba ya basi. Buzoba ya basi, buzoba ya basi. Nalobi boye par rapport à témoignage ya frère Papi. Bato nyonso babengi babe aza garçon moko aza bon, alobaka te, alingi makambo ya Nzambe, aza calme. To comprendre te pourquoi, pourquoi, pourquoi. C'est déjà fait. Nzambe azwa lokumu. Bo partager masolo ya mama Irène, bo s'abonner na Irène Masendoki TV. Yo moto oza na témoignage, oza na lisolo, yaka to partager yango, to beta yango na réseaux sociaux, communauté eyeba, tozwaka mayele yango tosalelaka proverbe 19 20 po esunga yo na ngai na suite ya vie. Bongo te Jolie Florence, koko ya Jolina na kati ya SN balobi yaya na ngai ya kati kati, tokendaka bongo parce que bato bazwa leçon. Temps eza mauvais, mokili ezokende vraiment mabe. Merci na bandeko nyonso bolandaka mama Irène Masiandoki. Nazosala ba émission, nazobosana kopesa mwasi moko nalingaka mingi ba bisous. Nayebi te eza nini yango molimo akikangi yo, ekangi nga makasi boye mpo nani, hein? Béatrice Lokilo ya Monsieur Fils Lokilo na kati ya London, couple tokos. Béatrice Lokilo, boni santé, ça va? Biso ça va, Nzambe azobatela. Opeseli nga bambote na vie na nga Fils Lokilo, balobi papa moko gentil, papa moko bolingo, papa moko boboto. Béatrice Lokilo na Monsieur Fils Lokilo, couple na bino, Nzambe apambola bino, bozala toujours béni au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ah, mama Nela, eh, mama Nela ya papa Anisie Mbula, bana Londres, ça va? Vie na nga Marco Zifondo na kati ya London, na mboka ya Cardinal Biva Masiandoki. Bienvenue Masiandoki ya Claudia. Eh, tokutani mbala sima, la na lobi, bisous bye. yogourt oyo ezosunga bandeko oza na cancer, ozoleka na traitement na yo ya chimiothérapie, liaka yogourt oyo, ezosunga mpo ezosokola makila. Oza na problème ya foie, ya ba rein, olingi obongisa makila, liaka mingi yogourt oyo. Soki olie, etika ndambo. Soki mpo oza na problème ya peau, bana oyo bamitungisaka, problème ya peau, bambuma ezobima na nzoto, ndeko na nga, okoki mpe opakola yango. Bandeko na biso basalaka sport, olingi ovimbisa nzoto, obongisa makila na yo, bandeko ya sport, boliaka yogourt oyo. Mpo na kozwa yango, nimero ya telefone yango wana ya Mama Rosette. Benga, sala commande ya yogourt na yo partout ozali, ekoya nango na poste. Yogourt oyo, ndeko na nga, meka po tatola. E Mama Rosette, umela. Balobi benga na nimero wana, ekosala bien makasi.